bolamu ya bokoko bakoko na biso nzambe ya likolo na benga kaifire nyambe na mafa kalunga. Nzambe apesaki chaque koko, chaque famille na monoko ya mboka la bango. Soki oyebi monoko ya mboka ozali na valeur na kutime na yo. Puisque nzambe alingaka mutu oyo alingaka ye oyo biloko ati apesaki yo ozo respecte yango. Nzambe ya likolo alingaka yango. Biso nzambe apesi biso kakwachi oyo kotia bakongo babengi yango kodia. Ozozua vi na kimia. Bonjour, bonjour nos téléspectateurs. Bon, nous sommes dans Kabiso Nandela YouTube, na chaîne Nabiso Sadiki Chomba TV. Au tout dans Kabiso en tout cas na chaîne Oyo na ebi qui bozala toujours na nombre ya kolanda biso. Na minute chonde tozolo ba na kacha plateau na biso awa to ya mbeli bino. En tout cas mozalisi na bino, en tout cas représentant ya Afrique, mutazolo bela mingi Afrique, mutazolo bela mingi bokoko, mutazolo bela biso mingi. Savoir au bokoko et sala, puis savoir au bokoko ils ont compté que sala, puis ils ont continué que sala. Biso bato au tobo sana bokoko. Aujourd'hui, il est là pour nous faire rappeler et loko o ancêtre ba sala, puis loko nini o ancêtre ba tika na en Afrique o biso ba congolais to comment ba ignorant na yango, to biso ba africain to zala na ignorant na yango. Sans plus tarder, je vais inviter à Montréal ceux qui ont prêt ya koko tilangai Docteur Sadiki Chomba nakati ya plateau oyo. Docteur Chomba Sadiki, bonjour. Bonjour, bonjour ndeko nangai. Ouais, Docteur Chomba Sadiki, lelo awa to yamio na plateau na biso awa, to lingaki pour éclaircir biso un peu sur savoir oyo yebeli natina ya bokoko. Lelo oyo tozo to yokyo mingi ozolo bela mingi bantu ba africain botika bokoko te bokoko ezalaka bien botika bokoko te bokoko ezalaka bien bokoko oyo ezalaka bien nini okolakisa biso o bokoko oyo bato basufaka bokoko oyo est-ce que bokoko ezala bolamu nini o bokoko ezalaka nango ko produire mutu afuluka mutu azala bien na vie pour nani. Bon, na me présenter nano ndeko nangai famille nangai ba ndeko nangai africain mbote ezali ngai Docteur Nabino, Docteur Chomba Sadiki, mwana Kindu Manyema shoka Lungula mpini kabaki. Na seperi makasi na mituna oyo papa journaliste azotuna kangai. Atuni ngai makambo ya nalobelaka mingi makambo ya bokoko. Atuni ngai alobi bokoko epesaka nini? Na kanisi nde biloko to ngai. Bola munini bokoko ezalaka nango yo zotinde ka bato. Bazongela bokoko, batika bokoko te. Bokoko bola munini ngo yaka nango na vie ya mutu. Bolamu ezali ebele makasi na kati ya bokoko papa journaliste. Na sepelaka mingi ndenge botuna kangai mituna wana. Bolamu ya bokoko ya liboso ezotia kimia na mboka. Soki bolandi bokoko na bino makelele ezali bokoko ekokitisa makelele wana. Puisque bokoko elingaka makelele te. Bokoko elingaka mabe te. Isangisaka bato. Deuxième bolamu ya bokoko. Bakoko na biso nzambe ya likolo na benga kaifire nyambe na mafa kalunga. Nzambe apesaki chaque koko, chaque famille na monoko ya mboka la bango. Monoko ya mboka soki ozali na valeur po mona na valeur ezali français te ndeko te na valeur. Oyo mundele alobelaka yo alobi soki otangaki te ozala na valeur te rien. Soki oyebi monoko ya mboka ozali na valeur na kutime na yo. Puisque nzambe alingaka mutu oyo alingaka ye oyo biloko ati apesaki yo ozo respecte yango. Nzambe ya likolo alingaka yango. Nazokende. Merci Docteur Chomba. Nazokende ndeko na ngai. Otunaki ngai bolamu ya bokoko. Bokoko na biso nzambe apesi biso kakwachi oyo kotia bakongo babengi yango kodia. Ozozua vi na kimia. Lelo bino botiki kodia wana bobandi kokota na mindele ifo kotanga mingi nde okozwa mosala rien bokufa ba pauvre na bozo kufa pa pauvre kotika bokoko.
lelo bokoko ndeko na ngai lelo biso tozotuta tolo boye ezali mpona classe te ndeko na ngai ezali bokoko soki ozali na bokoko okosala mosala makasi te oza na kutime na yo okosala mosala makasi te Abrahamu na bino bato botangaka babibilia wana okoloba na ngai asalaki mosala makasi rien Jésus na bino wana bolobelaka biso olobi Jésus boye epai ya Jésus okutaki place Jésus azokata bilanga rien chef coutumier ya solo est-ce que omonaka souffriraka azalaka kimia mutu nyonso aza na bokoko asalaka mosala ya malamu mosala nyonso akosala ezokende normal kutime ndeko na ngai ezali malamu epesaka moto ko avancer liboso. Merci beaucoup Dr Chomba. Tous on te pengo na point moko ocholo bilawana ya kapwa chisope kodia ocholo bilawana. Dr Chomba Sadik. Yo comment le mot pour biso que non kodia mutera na bozuna via mutu. Ah kodia nde bozu ya mutu. Kodia ezobomba ndako na yo kimia. Kodia ezopesa yo mosala malamu place ya okobo babi misayo na mosala pamba boye te ozala kutime kodia ozala mbongo na yo mbongo moye ya malade kokota na ndako na yo ebelebele jamais kodia eza bien sa makasi papa eza bien makasi bon kodia bino nde bobengaka kotia bakongo kotia oyo babengaka kodia wana babengaka yango chaque kutime babengaka ye na nzela na ye biso tobengaka kwachi bamususu babengaka na ndenge na bango bamususu bazobenga na ndenge na bango azala bakombo ebele ya monoko nyonso ya Afrique kodia wana ezali. Merci beaucoup docteur. Comment yo okotindika batu bakende kozwa iloko o ebomaka batu yo kana ba sacrifice ko de sala rati ezali première fois koyoka yo lobi kodia ebomaka batu mais oui première fois te ezalaka bongo na Kinshasa mulumba biso to ebeke kodia oza nango il faut upesa makila il faut makileta kana libota na yo il faut makileta kana libota po bozwa na kodia wana kasi bino bobo ya kango po ebomaka batu kasi pona nini bozolanda Abraham bolandaki ndenge nini Dr Chomba olobi boye soki mutu aza na bokoko makamutu asalaki na bopete kobo mutu ambi ya mutu obomi mutu ngana yebi te soki kode ebomaka batu pona ozwa mbongo be komi ilakisi pona nini bino bozolinga Abrahamu na Abrahamu balobaki na ye pona kozwa bolamu il faut kata mutu mwana na yo akataka mutu te oye ozalaki te ngano pe tozalaki te na ngai na yo tozalaki te oyo na ngai nazali nazomona oyo Abrahamu balobaki na yo Abrahamu bapesaki ye ava kozwa bolamu boma mwana na yo ndenge bino bolobelaka biso azwaki mbele alingi akata nde nzambe atie lisusu nyama wana soki na gouvernement ya biso awa soki osi ozwi mbele olingi okata mutu eske baye kokanga yo bakokanga yo bakosala ndeni okende wapi wana te nalobi okosala ndenge nini bakokanga yo bakotika yo wana eza makambo tozolo te nalobi gouvernement na biso kotolandaka gouvernement eyaka na biloko na ye ya sika te ezali biloko ya kala na gouvernement na biso oyo Abrahamu balobaki ya eboye ava yo ozwa bolamu oyo ozosenga epai ya nzambe zwa mwana na yo kata ye na ya solo akataki ye po azwaki mbeli akangi miso ya mwana azwi kingo na ye alingi akata nde bolobelaka biso taba akoti wana nde azwaki bolamu oyebi te soki akataki ye te toyebi te gouvernement na biso oyo soki ekuti yo ozokata mwana olingi okata mwana bakotika yo o bakanga yo Dr Chomba Sadiki yebisa biso na tuni bakokanga yo te réponse bakokanga yo bituna na ngai ba question na bakokanga yo merci nde koloba kodi atoki ebomi mutu ndenge yo lobi ngana yebi ya kote soki osalamaka soki omonaka yango baya yo kozala pauvre ezali te mais yo nde mutu oza premier placé koexplike biso yango kasi oyo nazo explike yo nalobi na yo kodi ezali malamu
puisque kodi nde bengi ngai ti ngai boye oyo nzambe na ngai apesaki biso ya famille na ngai yango nde pesi mbongo yango nde pesi lelo nakomi mutu lelo bato bazobanga ngai wana za patron aza boye aza na bandako aza na boye aza na boye kodia ibo nakomona yango mabe na ndenge nini naza na bana na ngai naza na mwasi na ngai nakoboya bango ndenge nini na yango nde ezotia ngai mutu. Dr. Chomba, expliquez biso en place au nakanisi oyoki wana oui tozo kende malamu kodi ezali malamu bona yo kodi eza malamu na yo ifo omona yango malamu na moto azolanda yango amona yango malamu. C'est ça, il faut se éclaircir pour mutu azolanda na comprendre que bulamu ya kodi wana na télévision akoyoka yango biete na télévision akoyoka yango biete papa journaliste titre ya makambo oyo ezali koloba kodi azali malamu bolamu ya kodia bolamu ya kodia oyo kodia asalaka na ndako ezali bolamu ebele mpona kodevelope yango okoya nde kutuna ngai docteur Chomba mwana tunu manyama shoka elungola mpeni kabaka nazali sima prison makala avenue Lukiango numéro 19 nde okoya kodécouvrir bolamu ya kodia o mabe ya kodia. Merci beaucoup Dr. Chomba Sadiki, merci vraiment na ba intervention na yo. En tout cas, ce qu'on a bien yebisa biso. Et là on est en kodia e uta wapi, originalité ya kodia e uta wapi. Nzambe nde apesaki bato na bakoko na boko. Nzambe ngo bato bakimo. Nzambe nde atiaki na monoko nyonso chaque mongala bengaka Nzambe file nyambe na mova kalunga. Ba mususu babengaka bango bakongo babengaka Nzambe pungu. Ba mususu bazobenga ba bokilo na ngai bandande babengaka ye nyamwanga. Bato mususu bakobenga ye na ndenge mususu bato mususu bakobenga ye chaque monoko wana ezali Biblia tende yake na yango te eza Kora tende yake na monoko wana te ezali Nzambe na biso nde azali kosola na bakoko na biso bobenga na bino bobenga ngai boye nde na koyoka bino na nde lelo bozotelengana kutika kotimela na bino bana na bino lelo bazoyeba kaka français moye basenga Nzambe na bakoko na bango ezali lisusu te bazo kimisa ezali rythme ya mindele bazaki besoin to bakimisa bokoko na biso lelo mwana na yo po azala bamona yo ozali patron il faut bana na yo babanda kolobaka français balobaka anglais nde yo sepeli mundele kaka mundele chaque mundele aza na monoko na ye ya mboka atikaka yango te ndeko na ngai yo lelo oyo moto ozali basi bakangi yo miso ozolinga oyeba ata monoko na yo ya mboka te ozolinga bana na yo balobaka français anglais oza mutu te ndeko na ngai moye ya kosenga Nzambe adimela bino ezaka lisusu te etikaka biso bato ya kodia nde bato bazovimba lelo mikolo oyo na mokili. Donc yo apparemment tozomona to comprendre bien de oui Nzambe apesi bato kodia. Est-ce que Nzambe akopesa moto eloko ekopesa moto ekoyela moto pasi na lobina kasi ça apesa asalaka ça apesi bino mindele bayeli bino pasi Nzambe apesi so mindele bayeli bino bayanda yo poko kende poto ke pe poto pe parce que yo so ke poto so ke non ba so monja ba so mindele ka apesi bino den Dr. Chomba na lobi la kala ezalaki basengi lelo Nzambe na bango na Nzambe na bango apesi bango eza kotima tuna bapapa na yo bakoloba na yo soki bapapa na biso bazalaki basengi lelo na lelo lobi ifo bazwa lelo bino bozosenga Nzambe na bino Yesu ti bamosusu babandaki depuis 1900 alimelaka bango lisusu te bazonyokwama pasi bazosala boye ngai lelo soki nasenge ngai moyukulu boye mokona zwi yo moto ozosenga Yesu ozotia soki Nzambe ya ndenge nini ozosenga Abrahamu ozokufa Paul. Kotime ezali malamu kotime soki otiki yango okosufrire na vie na yo tuna mituna na yo papa. Donc yo eloko oyo ozolingela kotime mpona kodia Kodia. C'est que non, Kodia ça bien, Kodia ça a avantage. Avantage, ce qu'on a le biboué. D'après cet exemple, Mouko nini, Koko nini, Tomboka nini, Oyoka et Tomama pour na Kodia.
ebele ebele ya ngai moko exemple nano ngai moko ngai moko koleka ta ville moko ata ya mundele wasi kasi we bandako ya France ezali yayo omoni ndenge bozotika kotime yayo ezali soki olobaki na ngai Congo ça va France omoni bino yo ozokipe France mundele nzambe atiaki mundele na ndenge na ye atiaki nyama na ndenge na ye nzambe atiaki mbisi na ndenge na ye nzambe atiaki nzete na ndenge na ye omoni biloko zoboma bino kozanga koyeba kutime nzambe azali zoba te ndeko na ngai nzambe azali zoba te oyo atiaki mutu na kutime na ye omoni lelo okomi na France est-ce que ndako ya France ezali yayo congolais na nde biloko bozo nasi na changer nationalité nazaka lisusu congolais te est-ce que mokolo nini yo kozalaka français na kutime mokolo nini kozwa mabele ata moke puisque mutu na mutu azalaka na mabele na ye awa na Congo est-ce que na France na Angleterre na Amérique bakopesa yo mabele oyo ekomi yayo koko na yo kozala kuna tala nsima zonga moto eza kokoloba boye lelo bozokufa wana na Kinshasa bozokende bakongo bakundi bino na bakongo di ata azalaki na mbongo awa yoki akoya awa bakongo akoya Equateur akokende Kisangani akoya Manyema akoya wana bozongaka kuna ndenge nini na bibembe mpo na kutime ya bino mutu asanzaka kutime na ye te mbisi jamais atika kutime na ye na mai aye libanda akomi lisusu mbisi te akusi akufi na yo lelo soki ndenge ozali wana balobi na yo de kende na mai okende na mai osala 3 jours est-ce que okoka ezali kutime na yo te na mundele soki ozwi awa okei kuna bango bazalaka na kutime na bango na yo il faut développer Afrique na yo ezala na kutime na yango. Merci beaucoup docteur Chomba, merci beaucoup nous courons derrière l'état. Merci beaucoup docteur, merci pour l'intervention na yo en tout cas to sepeli na intervention oyo en tout cas muto azana posa ya kolanda émission oyo to muto azana posa ya koyeba ba savoir au docteur Chomba azolobela les numéros sont affichés au bas de l'écran là si vous avez besoin de la cabinet comme on a docteur Chomba a développé que na Chomba a touché que des points essentiels parce que tozana ngonga vraiment te tana biso ezaki vraiment mukie alors là to komi ko ke na pochité docteur Chomba dernière parole to komi ko na pochité ni RSA société télévision ngonga moi dernier le loba bato bazolanda yo loba na pesi ba Congo ba africain ngana za congolais naza moto ya Manyema shoka elongola mpeni kabaki nazalia wala Kinshasa na sima prison makala avenue Lukengo numéro 19 kotika bokoko te africain Afrique soki obotiki bokoko na bino mboka ezokende jamais okubalukaka mundele jamais ndenge nzambe atiaki yo muindo wana poso riche oyo ezalaka kaka riche soki olobi ifo nazala lokola mundele okokufa na mundele jamais akosanjaka lobi nazala lokola muindo jamais puisque ya arespectaka kotime na ye kotika kotime te ndeko na ngai soki ozali na kodia na yo puisque chaque famille ezali na kodia kozali mutu mususu azana mbongo ayebaka makambo ya kodia te tata mwasi na ye akengelaka yango mama na ye akengelaka yango papa na ye nde akengelaka yango ndeko na ye ya mwasi moko nde akengelaka yango yo ozoyeba te ozali na kutime jamais omata likolo ozomata kozali bato awa depuis babandaki mosala ya mata kaka yo ozoloba connaissance azali na kutime na ye connaissance ezalaka te ata ozali na connaissance soki ezali na kutime te ekosila ndeko na ngai botika kolanda biloko ya mindele biloko ya mondele bayaki koboma biso awa na Afrique. Ok, merci. Merci beaucoup Nabala Nabiso, je suis un docteur, il y a la chaîne Nabiso de Tessa de Kichom. En tout cas là, je sais que vous êtes là nombreux. En tout cas, partagez les liens. Nous sommes là pour vous rendre service. Nous sommes là pour vous. Nous avons toujours na posa nabino cabinet docteur Chomba sous na posa kukuta cabinet docteur Chomba sous nous avons posa numéro to cabinet na yo akosa la ndenge nini. Nazali si ma prison makala avenue Lukengo numéro 19. Soki omoni wana te zwa numéro na ngai oyo. Bakomi yango wana 09 92 68 75
23 na 082 416 3 416 yaka okutana na ngai ndeko na yo na kobikisa yo. Merci beaucoup, merci en tout cas. Là, vous avez suivi vous-même le docteur Tchomba Sadi qui a parlé. Le docteur Tchomba Sadi qui a tout dit déjà. Donc là, on n'a rien ajouté, on n'a rien retranché ce qu'il vient de dire. Là, ce sont des propos, si tu veux les savoir. Les numéros sont là, affichés bas de l'écran. Si vous voulez savoir, si vous n'avez pas moyen d'appeler ce numéro, venez sur l'avenue, l'adresse qu'il vient de donner sur l'avenue Lukengo numéro 19, derrière la posée centrale de Makala, sur les directions Sécoutouré. Toi qui es sur Victoire, Ngaba, Matete, Lemba, Anchicheri, tu prends seulement les transports de Victoire. Dès que tu es sur Victoire là, vous prenez les transports qui partent Bandal, Molar, Selemba, ou Molar, Selemba, Molar, Selemba. Vous descendez sur l'arrêt Petit Pont. À partir de l'arrêt Petit Pont, vous aurez un petit moto. Oui, un Wewa qui est là. Dites-lui c'est moi qui de m'amener sur l'avenue Lukengo, numéro 19. Vous allez voir lui-même Dr Tchomba en personne. En tout cas, nous sommes là, nous courons derrière l'État. Notre émission a pris déjà fin. Parce qu'il n'y a plus de minutes. Nous avons besoin de comprendre ma cambo bien. Voilà pour ce que bien. En tout cas, benga biso, benga Dr Tchomba, benga numéro de Dr Tchomba Zawana, kota na cabinet à expliquer en détail ma cambo à Chikoloba. Merci beaucoup, bye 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 bye.